groupe à liboso eza groupe ya okanga eza groupe à Muyombe gauche. Est-ce que Muyombe gauche groupe wana eza enregistré na NTPC? Ce qui artiste principal a joué pièce oyeya oyoka isusute il faut acquitter l'artiste comédien balingana raté ndeko mo boyebi senga yo théâtre faut tikala kana lemba même c'est que na bi groupe ba réseau to mais ça succès na kisasa obino badalemba bozala wapi mais ba artiste comédien ba ebrango à part vie artistique film sous ses ailes bolingo nanu ezati bolingi théâtre comme kaka clique ya bâtiment boyemi sato groupe nanu ya papa masumu nanu eza ba groupe ya liboso ya okanga eza ba groupe ba konzo eza ba groupe ba kikedi engelo bateke ba artiste comédien ba leki ba ndeko misusu o bazolala na balabala na Valère. Ce qui artiste principal a joué pièce oyeya oyoka isusute il faut acquitter. Et oui, bandeko balandi ya Walim télévision, banduku bapangi, bana membre, famille Bota, en tout cas, on est ensemble. Hein? On est ensemble. Merci à vous de partout où vous nous suivez, de partout dans le monde entier. Merci de la fidélité, na bino chaîne, na bino oboningaka. Alors, toye li sousou, moi c'est mon cosier, mais toye li sousou. Pour nous ça la moi analyse moi par rapport à monde cinématographique na biso na Congo awa domaine cinématographique pour na koloba na bozindo o etali bato na biso ya théâtre bandeko ba acteur artiste na biso comédien ya théâtre congolais. Alors pour na ko kota na bozindo pe koyeba toza wapi tokomi wapi touti wapi tozokende wapi toyambeli bino moko ya boimboka le pena epela lingala wala ya bakasi moko ya baimboka oyo benga mina kombo ya Sabi Mota monsieur les palmiers pour yepeaza artiste comédien hein yepeaza na monde wana. Alors nde kaka Walim TV tokendaka na source na ye papa toyambi yo na émission na biso lelo. En tout cas merci beaucoup madame Myriam, c'est vraiment na espace au pesinga na chaîne kitoko boye Walim télévision. Ok, mais sinon on a bien. On sentit au moment yo le bara trop mais non ça va, c'est bon, ça va vraiment ça va. Qui mes alliés donc. En tout cas, oui c'est bon yo lobi ça va qui mes alliés mais bambaimboka ba o ba ki mes ezate. Qui mes ezate pour la nini parce que na domaine ya théâtre o yo salaka pour zapper artiste comédien kimia exate bato bazo kufa tongo midi pourquoi artiste comédien bazo kufa tongo midi pourquoi et puis baliwa moko ya pasi baliwa moko oyo liwa za nzambe muta décidera mais ekufe liwana ekundameli don nyonso wana yo ça la façon moko ya moi soni c'est quoi yo le artiste comédien pe papa tango zotala mabwana nyonso lo bani. En tout cas maman Myriam merci beaucoup. Question non ezaki to makasi ngai na lobaka mingi ke eza pasi théâtre na biso évoluer na tango bato bazo diriger théâtre balingi ya moté ozo comprendre tena ngala ngai denga to comprendre na bato ba na biso ba comprendre bato ba diriger théâtre balingi ya moté ngolo ba ba présent baza liboso wana balini théâtre théâtre na biso kaka ndenge ezalaki le mata eshite ezokitara baartiste comédien bakufaka rapport puis baartiste comédien bakufaka baliwa moko boye ya soni base nango eza nini cinéma eza miroir ya mboka yana bato mosusu bakoma Nigeria te mais Nigeria ezalaka kitoko Nigeria ezalaka bien engelo bateke baplace lokola kimbangu na Nigeria eza te ezali mais bazoteka mboka na bango biso lelo awa na art na biso tosalaka théâtre baartiste comédien bana badifficulté ya makasi surtout so oza na relation te
art ya biso oyo bato faut basala ngo le roi ba misala nyonso ndenge bato basalaka moto ayebi ke na DG ya compagnie moko boye mais théâtre eza bongo te yango moni grand frère na nga Mike la distance alobaki ke après tournage nyonso esalemaka badésordre esalemaka bamakambo esalamaka ya mabe alobaki yango ya alobaki yango mais est ce que babuzoba wana esalamaka na kindumba oyo alobaki wana publicité alobaki wana yango nde ezoboma théâtre yango nde esaki théâtre ke évolue te na domaine nyonso kindumba eza non ya théâtre ya baartiste et comédien eleki c'est pour cela ozomona ke baartiste et comédien bazokufa kaka lokola bakuluna pourquoi de un baartiste et comédien balingi osambela te parce que de la fois abenga bango ti abenga bandeko na ye baartiste et comédien alobi boya tosambela yo kendaka nga nakendaka nga nazala kwinkwi tuna kwinkwi sokosola na kwinkwi akoyebisa nga nakenda kwinkwi bato nga namona kwinkwi namona na pastelité ya kanda tozalaka so 4 kuna na bandeko mosusu oyo nayebi akombo te na misusu mpe nayebi mwana ntanga bango eza te po aza mosali na nzambe aza artiste comédien mais aza mosali na nzambe nzambe alakisi vision alobi etamboli ya baartiste nde bazokende na année oyo bakokufa ebele bandeko boyo tosambela tosenga mawa na nzambe akitisa mawa na ye mpo na biso baartiste comédien botika kindumba botika kindumba baartiste comédien bazwa mosala na bango sérieux comment tournage esalamaka botourne vendredi fo eleka lundi to eleka dimanche c'est impossible c'est pour cela tobimisa babiloko moko boye ya terre à terre soki lelo oyo baartiste comédien batie nzambe na première position mama nazoyebisa oyo lelo baliwa oyo ya salite oyo ekozala non mais président pardon to banane est-ce que makambo bango bazosala wana po na banigérien na mpo totanga nigérien wana po kindumba kuna ezalaka te kindumba mpe ezali si bongo bango bazoevolue mais bango so bazosala bafilme na bango basala yango lokwa na biso te oyebi na biso eloko moko boye mama Myriam baartiste nigérien oyo omonaka nyonso wana o baini edo banani wana nyonso tu wana baza baartiste bazaza na bagroupe na bango filme wana nde omonaka wana eza oyo biso tobengaka nzonzi oyaye bosali filme et puis bayebi ke nani Jennifer Tangi azwaka kitoko mais ere ya koya bakopase kaka na casting oyo biso awa tournage omona mage omona mage mwa mwasi mwa boye azwaka na ye te mais lokola bandeko na bango alemba wana kope ekwe na maboko na bango bakotisi bana na bango basoka kuteatre te soki bandeko barepetaka ntongo midi pokwa mpo bayoka mpe elengi yango mosala bayoka ngo ndenge mpo baartiste comédien nyonso oyo bazwaka na bachaine oyo tozomona wana basue na bango ezalaka bajoue na nzondi na baoyo babengaka bagrand bajoue na bango mais sikoyo papa banigérien wana na bathéâtre na bango wana bango nayebi te est ce que oza vraiment sûr que bango bazala basystème ya bagroupe neti groupe ya songono groupe ya kingana ou soit bango baza géré na industrie wana bango bamisusu baza géré bamisusu baza géré te songo otala bafilme eya na bafilme misusu yo moko otala degré ya confort na degré ya qualité otalaka budget filme oyo mbongo ebimi ebele ebe bafilme misusu otala baartiste reconnu baza mwa moke ozo comprendre filme na filme ezalaka na budget nango ozo comprendre epuis bango baza na bacachet ya likolo nalandaki émission osalaki na ndeko nanga Arnold DJ wana apesi yo mbote esika ozali ayebisaki yo nini so bali bakonte budget ya cukuma na ya ye eza kuna sens te ozo comprendre banigérien baa na badiamant te lokwa biso baa na bamercure te bairanium te baa na banini te mboka na bango bazwa bafilme nigérien bazwa ngo lokola bacuivre na bango donc gouvernement bimisa mbongo bon na bimisa filme moko boye wana atie peut-être 2 millions basali filme bateki est-ce que bike nigérien baza ebele mais bino siko soki gouvernement bezwa initiative wana awa
babi mista moi il puta moko bobatia merci beaucoup bomana ti pona ba mbongo moi mike kutu bozo tala ka ba poison et boso gouvernement soki to bomana gouvernement bandangona moi le gouvernement zwa na likanisi wana te ke bon na produit ba artiste na biso ba sala lelo mo pona ko teka image ya mboka za pe déjà gouvernement lo mbala et puis ba tamaile bazala wana ba ko do barrière za raneti ni barrière za nanu gouvernement bala na souci te ke ba produire ba artiste et comédien baza na souci ke ba kene na ensemble baloba ba bien pona bango moko mutake po loba pona intérêt ya ye moko mutake te po lobela ke non ba artiste pe boye ba artiste auto sunga bango to sala boye non to yoka te ta na ba ensemble tu ana ba comédien belé pe ba postuler mais ba kata la bango nyonso ezani ba comédien bozaki postuler bango te bino ba artiste postuler bango te ba poina bino na lobi no boye madame bien na été so comprendre maman no omoni ba artiste comédien na lobaki bien na émission to sala na bato ebele bagangaka ba artiste comédien baza na bolingo ba artiste comédien bolingo wana eza oyo bato bamonaka na tv ba artiste comédien balinganaka te sokoponi eza mpasi toyokake musicien moko boye artiste moko boye batieli poison mais yo oyebi bandeko batieli bapoison kaka mpona théâtre oyo oyo caché ya 200 $ ezalaka te par tournage bazotiela baninga bapoison sikoyo babisa budget ya 2 millions wana batalemba nde sikoyo omonake bokomprendre zela bato balemba na banana po yo bano bane bato balemba bato ndona mesha batalemba banaza bazala kote po ndeko moko boyebisi ngai yo théâtre fo etikala kaka na lemba nayebisaki nabi papa kota bamodero bakote na bango kuna nayesebi nabi papa yo so bathéâtre alemba groupe bareseau ntango ezosala succès na kisasa bino batalemba bozala wapi groupe bareseau tozwima chaque lundi ntangelanga groupe nini na lemba oyo balai na espace na tv oyo bakotya bato na bandako tika koloba makambo wana buzoba so bozwi chance bato bapesi bino bachaine bosala bavi bosala bagage ekotaka bokanisa teke théâtre ekomi ya bino non baartiste comédien baza kongo mobimba bolingo nanu eza te bolingi théâtre ekoma kaka clike ya bato moko boye misato awa tomoni bato alemba bala eloko na bango bato abanda ekote eloko na bango bato akasafu bato banini ntango okokoloba te deya bakarbona plus de 4 parties sikoyo boraisonne ndenge nini mpona soro ya baartiste comédien oyo baoya lobi oyo bazaza na bagroupe na bino mais sikoyo papa c'est vrai que eza mais boaka mpe na président moko na nini ya théâtre ezalaka nini structure okomozakoni ANTPC oyo arepresentaka bino baartiste comédien quand même papa na biso président masumu me respect place aza boza quand même na ye bongo aosalama ndenge esengeli te to ndenge nayebi ANTPC nde eza wana nanu enregistre bagroupe nyonso te ANTPC so obengi ata mpe lule na mpe so numero no tune so na ANTPC liste bagroupe nyonso baa nango batanga pas même ata la moitié ya baartiste comédien na ville ya Kinshasa likundu kaka non motema likundu te po bato mosusu baenregistre na ANTPC te balosanzu baa na eloko na bango bato atiango baa na oyo ya bango ANTPC bato mosusu mpe baa na ntiango baza mosusu mpe baza te donc il faut wana eza source avant théâtre na biso baartiste comédien bakoma na mwa valeur na Congo il faut d'abord kokanga bagroupe wana ya mike oyo bazosala bosoni na télévision et puis papa masumu neti bagroupe ni bagroupe ebele ezobebisa bato bagroupe ebele na ville ya Kinshasa awa eza kutu ya bagroupe te otana na bana te mais eza bagroupe non na kotanga bakoma bagroupe te mpo na tanga déjà bakoma bagroupe ebele bakanela yango banga na makambo oh bon te bon siko zela neti non groupe nanu ya papa masumu nanu eza bagroupe ya liboso ya kokanga bosi bagroupe problème bien bagroupe wana eza bagroupe ya kokanga eza bagroupe ya bakonzo
eza ba groupe ba Kikedi eza ba groupe ya Kikedi par makala côté makala ba rompanga ba kuna balingi fort Kongo eza makala mais eza mo batuna côté kuna balingi non ba tangu ba kimbe mantenge mama Myriam na yebisa bandeko soko osala eloko faut sala eloko mpona vie mobima kosala eloko te mpona parti mobo soko yeba bataleka na makala na gombe bato bana ba TV te kasavu po ba TV eza te bakanga pe les palmiers groupe na o non les palmiers bakanga on nene biso totournaka tozwaka temps ya préparant totourna soki en poule awa na lekisa soki en poule premier épisode deuxième na Africa TV babenganga bavandisanga papier papa ou bafuta susu te olekisaka babiloko no awa ongaa bafuta su mo na TV te lelo bafuteli ngai nde mama Rachel afuteli ngai na chaîne moko na otanga kombo te après na bando tourni elekana mais nga mona yebo na bimisi mbongo yango mbongo wana osalama mosusu te nakokenda wana ofelina na nga bate nake na pesi ata mwa eloko moko mpe bato notravaille mpe bajeune wana mpe baa na mwa baespoir ebeleke bango mpe bakoma peut-être mwa place oyo mpe bazwa mpe bachance oyo kozwa non moni bajeune ebele lelo baye na théâtre biso tosala théâtre pour de te na tioko te tosala théâtre ya bozojoue so babipesa mboka bovoyager plus de 60 personnes mbanzango bovandi kuna botravaille babino ntango esila boya boolekisa baartiste comédien lelo ozomona makambo baosala moto aye na tv mpo ayoluka basi na masanga c'est pour ça mo baartiste comédien bakokufaka pauvre bongo oyo ye osala mosala te oyo bapesi yo me yo ye mpo luka basi tala na lelo nanu c'est 100% ya baartiste comédien combien on réussit puis combien on sait la bêtise combien on ça théâtre seul na Congo mais c'est quoi papa to que ne mo moke mupanzi na minute les abo do la gima artiste comédien de ce peu à Kofi c'est vrai que balanda le nani mo ebele papa na biso anyo comme mingi to sala même ba vidéo ba émission to bele ke ngo to na pe quand ba to bele ba kenali ba tala ki pe mo mike ba pesa ki mais les autres artistes na biso Kofi tout le monde ba zo télématé chara comme au tout place à Zado na landi ku article on a Facebook ba zo finga ye mabe donc basengi budget ya matanga 29 000 super 200 super combien super 225 voilà sengi pana avec la chose avec la charge de obsèque sikoyo ye ne mutake comme la facture basengi na l'état te mais basengi pas avec la chose muta sengi abia ya za na gouvernement nani asa muto sala ka babula mkaza na gouvernement ta otanga za ipe malaki na profiter na pesa pe conseil na Abedachou Abedachou patron beau gosse so yera na rond point ya victoire na coin wana ba fazer bazawana ebele so si wana ke na pembeni nuka wana na rond point Mandela bande kumsu baza wana bakoli wana ba place te bato sunga nde bango wana bazelaka te non sisa bato sunga nde bango wana bazelaka te so mutu akomi na baita moko boye apres boye bomisi bapake engelo bateke baartiste comédien baleki bandeko misusu oyo bazolala na balabala na valeur non biso nyonso toza bato soki lelo oyo olobi ke chaque Congo mutu akendaki kokotya demande bambongo wana mpe Abedachou na biso non liste wana eza liste oyo famille ya gima yo bombe basalaki basengi ye mutu abimi chargé ya matanga wana kasi obimi chargé ya matanga mais liste bandeko nde mutu bapesi bandeko bato bapesi liste mama bata yo moko mais yalobaki ke akosunga oyiki bandeko na biso mosusu na bafamille na biso mpe botikaka kolekisa na biso soniufaka mpo batonda na nsima ya bino te boye mame bandeko na biso oyo baza na baartiste de comédien na famille na bango olandela mpe fille normal boye artiste wana ntango azalaki vivant abandaki kosolola te na ndeko ni mwa kingani ndeko ni mwa kuta abandaki koyamondeka eloko te mais lelo akufi bozofungola bambanga na bino boyoka mpe ata soni te botya liste lokola bozopalisa bana bamapasa 12 na mbala moko $29 eleki ebele
elenge ebele makasi ata matanga kati yombo mpe na biso yombo atokufa awa nandimi te budget ezala wana soki depai tozonga mpe pai soki baartiste comédien babanda okufaka mpo bato basenga bafamile na bango basengaka bambongo nga na kopesa baartiste comédien oyo bazoya lelo oyo batika basala babisala mosusu po omonake kingani akufi basengi mo kingani akufi basengi mo kingani akufi so mbongo bango basengaka wana nyonso wana ezalaka ya kolela ebembe to ye misusu ya otikala mpo babokola bana bandeko oyo batikali po batie na 29 000 wana o 10% ya imprévu no baimprévu moseko oyo apela bata na ba 2900 ya imprévu eza soni papa ok ndeko na biso Guy Marius quand même ntango azalaki en vie azalaki kosala mosala na ye ya nzambe epi mosala na ye ya théâtre mais tomiki kosala mwa analyse moko ya mokie yo kosunga biso mpo yo oza artiste comédien oza vraiment na mwa ya maîtrise na makambo wana mpe na bato wana donc tomiki kosala mwa analyse moko ya mokie mpona koyeba bato nyonso oyo baleka epai ya président ya biso Moyembe Gauche mpo azalaka mpe kotourne mpe epai ya président Moyembe Gauche baartiste comédien nyonso to oyo baleka epai na ye basala bateatre epai na bazwa mwa barole moko boye ya mwa makasi tomonake suite na bango ezalaka malonga te bato bele bakose plaindre na matanga na ekuto akufaki wana tokendaki jour kaka akufaki na hôpital wana kuna bato bataki baémission kuto elekaki wana bato balandaki bato batombokaki bajeune fille bajeune garçon batombokaki comment se fait que ye bato nyonso balekaka mpane basala mwa makambo aye soki apesi kaka mutu chance boye ya moke kaka après il faut mutu wana limwa soit akufi soit asili soit donc position ezoyebana te na fongoli parenthèse moko tosalaki mwa voyage mo déplacement moko moke na bakongo semaine oyo uti koleka na le prophète de l'éternel Fumudi Wakimaki Kaka que je salue en passant tosalaki tokendaki mwa to moko quelque part na ye na bakongo tokokuta ndeko na biso mama Rosa oyo ya théâtre wana j'espère oyebi akomi mandia azosenga biloko na balabala tozonga kutu semaine osusu tokosala mpenza émission na ye me mama Rosa wana mpe azalaki asekisaka bato asepesaka bato oyebi makambo oloba oyo epesinga mposa olela groupe ya liboso eza groupe ya kokanga eza groupe ya Muyombe Gauche est ce que Muyombe Gauche groupe wana eza enregistré na ANTPC nandimi te baartiste comédien oyo bazwaka na groupe wana ya groupe amve na biso champion de un barepétaka te basalaka tournage bongo eza groupe ya liboso il faut fe masumu atelema eza groupe oyo il faut bakanga yango mama Myriam tozwi baartiste principal nyonso tout bazwaka na groupe wana soki artiste principal ajoue pièce oyo eya oyoka lisusu te il faut akita bazwa susu mutu mosusu oyo bayebi ete amatolo bani ya utilisaka bagrâce ya bato wana nde nayebi te mayele nayebi te nga nandimaka na kisi te nandimaka na kisi te biso groupe ya réseau tosala succès awa na age moko nayebi te so tozala na baage bino mpe baloba bokenda kozala bato biloko na ngoma kuna boyaka nango awa ndenge bato balobaka mpo bokendaka mpe goma ngo pete ndenge bato balobaka biso tokenda boma mpona osala makambo mosusu me tokenda te mpona makambo ya kisi nde tokenda bongo soki na butu barezo banda kokende kutana na bato ya kisi wana nga nayebi te nga nayebi ke so tokenda ozo comprendre donc c'est ça makambo wana ezosenga il faut kobanda nano na source baartiste comédien bango mo bazwa conscience po tomoni mpe quand même baartiste ebele babima mpe epai na papa na biso fait sans souci mpe ya son âme oyo mpe bazokoemerge babimaka na magroupe mosusu bazokoemerge mais tokocalcule mpenza bato babima kote ya Muyombe ya président biso Muyombe Gauche carrière ekufa bango so eza baartiste oyo batikali il faut basosola faut otala groupe na groupe avanda na groupe oyo eza na avenir bagroupe eza ebele mais il faut oyo mpona groupe nini oyo nga na koya na vandi mpona sala mosala epuis ebala na kaka na répétition ata balobi ozwaka ndenge nini soki ozosala répétition te babiloko mike ekima ekokima eza naturellement ntango ozorépéte chaque jour eloko yango mpe ezobakisanga ezomata nzambe mpe aoyoka mpe azomona mpe basacrifice oyo ozosala moni biso groupe ya réseau tolanda répéte na moi na province pa maa moi
to répéter likolo moi na simana dal moi ils allaient wana mai salité zo lekako donc to répéter na ba condition moi vous ya moni mawana zamba pesa biso makambo oyo lelo bakanisa mais ba artiste comédien ba ebrango à part vie artistique film sous ses ailes tu vas finir sur Bordeaux parce que artiste comédien mais azana musala na muso asala moi venez biso ba venez biso auto tika so kadio bazaki artiste comédien mais azali sur mon muso na ça ce qui mutaye pour ça la art na groupe na yo azana besoin abimisa eloko o azana ngo o azana besoin ba yeba eloko zo bomisa ba artiste comédien ngwana oye obimisa tara to oye pour ba yeba yo so na groupe muyombe gauche ça peut talent ba yeba yo ka na groupe muyombe gauche ba ba yeba obimisa talent ba yeba pour ba yeba bango tellement groupe c'est yeba na déjà donc yeba ye a profiter na look yo yeba biso na groupe ba raison de dozer wana na uta na groupe mususu to bima mbamo bo to zana ba talent na biso to bima to tchango na TV des personnes maman yo pesa oui présent c'est on va que le comment le artiste comme les ko sambela te balingi lo sambo te ko luka longa nzambe po mamunyo surtout wana oyo bazomona wana esila mais sikoyo ko luka elongi nzambe nalandaki na sala permission mona ye de ko la biso pe comédien artiste comédien Arnold mwana mwindu nalandaki asala so ba vidéo kwa internet mikolo abongo ntema abongo sala nzambe akomi pasteur kodona président abino pe ba réseau pe akoma pasteur mais it's kind of yo na biso muta bongoli mutema akomi pasteur fa le kana na TV donc muta woko wana te ba batu ba yeba yeke muta woko wana bon oui wana po mabatu oui wana olia batu pona théâtre oyo ezala na ope na mbongo te baya loba te pourquoi te mais ya loba bi la sacrifier bato bela ça ba sacrifice belé donc ça tanga ba kongo na bino abi bo na yepe bo sala ba makambo wana ya wana za makambo oyo ngabe wana ko kipe makambo wana ko bongo na mteme za te faut que loka oleka na TV oloba ke yo bongo mteme mais comment ça un peu à la mode hein et ça à la mode pour na bato wa mona ngo intérêt pour na ba on ndeko na biso pe sœur commissaire Mireille c'est un bagarre yo kuta lega bien mutakotisa ki lesbianisme na théâtre abebisa ba fille ebele siko ya bongo mutema pesi vi na epa tata nzambe donc il faut ya pe na TV ya na internet ya devant caméra pour que atanga ba kongo ba tunso ebebisa biso ba fille na ba bongo mutema on peut ça conseil ga bato batanga ba kombo na bango ba famille ya bato ana fa ba lo ba kanisa ko pana na yemo abebisa ete pourquoi to pana ba ndeko na abebisa ete pour ani yango na lo bage na théâtre na biso surtout si mon conseil bien en mort au groupe théâtral en Congo et la 4 surtout si mon conseil bien vraiment on a frappé dans nous moké na théâtre en na bisi maman peut-être ça peut-être image en moka le YouTube ça vous savez moi vidéo moi moi gag moi ba talo partout et puis tala ba place biso to tourna ba oyo singa ndako ba boyi on to beta wana kimbango côté ba maya kala mwana vous autres tourner ba place mon boye et zo parler na tena message au bozo pesa na yo ça conseil na bandeko oyo ba artiste comédien oyo ba kota ba kisi ba kota mo belé ceux qui ba bongo ba bongo na ninga solo mais ko bongo na ezaka été faut comme pasteur pourquoi ka so muta ozale muta ki so bongo na ko pasteur donc muta ki sa ko bongo na ta ko menacer tempo ye ya lobi aza omonde abebisa biso bato belé wana donc akoma pe pasteur pa bongisa pe ba fille bato belé non ngai on dit jamais ndeko na ngai semble na église au 7e bagarre za pasteur et bon mon place moi qui lisibé ici la bien ba ko ça m'a quand même pas moi na la pasteur hein oh ye ba bi aza évangéliste ye prophète ye pasteur ye nyonso ana ye si vous savez nzamba ngako minzamba désordre comment on peut ça nyonso ka pasteur prophète non donc c'est ça récupérer ba temps perdu ceux qui nzamba PC dans désordre bongo ezana ma bete pour nzamba ya mawa awe ko pesa
oyo alingi mpe asala na ngonga na ye ndenge ndeko na biso gege aloba kwa ngana naloba nani frère wana yeba gege nani nzembo mwana yoka wana gege zela koma frère wana ezala nani oyemba gege moïse mbi ndeko na biso wana mais ye mte alobaki asala na ngonga na ye te ngana matoi na wana yokaka gege. Ok, en tout cas, voilà. Tu commis vraiment la soupe. Mais n'a pas passé le moment, n'a pas passé le moment. Ok. Ce qui na place où le bagi que, Baptiste est comédien sur l'équipe en bien bégos après ba carrière na vraiment qui na la ningi. Donc il aura bosso. Il aura bosso ça que Baptiste, il aura bosso ça non nous. Baptiste balinga nzambe puis bala na vérité. Ngani naza ko ata na ye na groupe ya moto ya solo na Satan. Obebsanga te. Oza na pouvoir wana te. Papa, yo sambela makasi. Nazala na fumudiwa. Mwana fumugi mbao. Nalala kima kikara. Nalala fumudiwa mwana fumugi mbao. Nalala kima kikara. Ok. Sika. Mama. Faut biso mona nous artiste. Moni biso tant attends na groupe bazo na loba na tira la côté na groupe monté. Bande ko na ba joli kasimba baza ba Marie-Jeanne baza. Ba benga ngai ba succès ba za na côté na groupe Baptiste. Mais n'est pas on a vu non, on a travailler na groupe. Voilà pesi moi loko moi bo na komi moi film. Mais OK na travailler non parce que présent sur la bien. Wana orgueil te wana. Ti orgueil te na monaki ba sacrifice to sala na groupe wana pour makambo epesa na robimisation énergie bongo te na groupe mosusu. Bon pani to sala na groupe na mon groupe na les palmiers ngolo peso kana sauter là. Eza pour mona ligne na boya mamba télévision. Internet pour ça. Internet eza to na troisième épisode na biso ya ce qui on pour les côtes à lelo. OK. Après ba piste mosusu sur les côtes et bando côtes. Ok, en tout cas, merci beaucoup, Président Sabemota, Monsieur le Palmier. Merci, Madame. Myriam Walib, moi, c'est mon conzi. Mandé n'a remercié vraiment. En tout cas, voilà. Merci beaucoup, mais yo, Tobi Gozaza na yo, ce qui moi, ni les amis, trouver ta porte pour Yanola. Pour penser à quelque part. Ok. Merci, mais sinon, quand même, moi, je vais pas sûr que non, il va sur que Zara, artiste et comédien, bah ça la théâtre pour na vie na bon. OK. Bah ça la théâtre était pour na masangana bashi. Bah ça la théâtre pour y baké lobby ba ukufaka ba mema bango pe na victoire na bon ba kuma komona bon. Si on sort ligne ça la bon, il faut travailler bien. Faut travailler pour ça va vanité. Le artiste c'est bello ba ganga ba loba. Est-ce que yo so kufi vraiment? Bon mais bembeno place wana. Faut penser les meilleurs. Va travailler pour na bon, va travailler pour na ngai naza pembe naza kitoko ngai ba mumi ba ni non. Après 10 ans, il y a to ça lelo. Et ko kama biso lobby. Donc il faut monter artiste comédie ba conscience ou ba musicien bazwa. Pour musicien au moins un musicien aye malé dans caisse ya munene te yebani pété mais so moné bo sentir hein musicien ko. Ce artiste comédien ba la de lo wana mais na ndenge mo boya bien. Et puis ba inviter ko kanga wana ba artiste comédien oyo ba yebi ke ba kotaka bandaka banga. Ba inviter yango makasi et puis ba ba yeba ndenge ba kotaka bandaka. Mais bayebi que artiste comédien wa zamu de kisi amema ba actrice na ekuna ba c'est quoi que monsieur se comment qu'il a souka mais na bina pesa conseil de maman oui conseil ne se pesa ngama posa ko lobate pesa ngama posa ko tena mutuna mais ba kiso bango basimba wana ba artiste comédien ndako banganga bani tout ça là et makaneti nini mapangu ya malonga ezate ba mituka ba to mona kapete o to so mo voyage mo basali il y a absolument produit mon PC ma Cambodge à l'international et ils appellent ce qui sont arrangés bas na moi zanini les artistes comédien misusu o wana aza artiste comédien mais azala de ando ki na famille na bango
so akomi koinfluence bino na babiloko moko boye ezanga mutu na makolo te fo basala boye fo bakende kote moko bakesala boye yango wana ozomona baartiste comédien ebele bakokendeli felo donc ebele ya baartiste comédien affaire ezela bango ozoyoka en tout cas donc baartiste comédien bobongola mitema ere yango oyo liwa eza kaka te mpona bandeko tozomona bazolikaka na balabala to bafasoko balala na victoire liwa eza partout soki bakonti bazokufa bongo baartiste comédien nzambe akobanga bino na nini po lolendo mpe eleka biso ya baartiste tobolia pembe otema pude bongo ntango ya bapudele wana bana basi donc ana kutana na ndeko moko boye madame Myriam bisanga mpona minute nde na débordé nakutana ndeko moko boye na tournage totourne aotunanga makala nalikala te alikala nasangani te naye abenda favori ebenda ma favori atia abakisa po aza na favori moke alinga abakisa wana seri wana biso mpe bamandefo eza te seri wana bamandefo eza te yafo obenda so babiso tomesana tournage sans poudre tableau tia tobeta tatata donc na lukasu nini napakola poudre mpona sanaki eluka mwasi na foto po bashérite balula ope na foto wana eza vi mpe nayebi opeshe mongolo moko na poto baserana mpe balingaka mpe babogar yoka tolepoe tosongi mpe toa mikolo bandeko na biso wana basi oyo balingaka mibali awa na kini baartiste comme bayebi teke baza na basi na bango bayebi na bango mais ayebi ke soki apesi ayebi ke mwasi oyo ozovivre na aza na ya na malare te ana ye kinoise lokola kinoise nyonso bato bamilelo mais ye kuna nanu poto obanga otali na poto mpe otali mwa mike mpe bafungwamaka mpe pete wana eza suna eloko ezoboma bandeko ebele yango wana bandeko ebele lelo oyo babenga bango na basi na bapoto basouffrir oye osali 1 mois 2 mois mwasi ndenge wana nde omonela yo oyeboya anzoka eza nango bongo te abipecha pamba bima akomifaze wana poto omifaze omolala na se na bametro na se wana omolala libanda donc il faut être très prudent en tout cas merci beaucoup napesa mpe mbote te napesi mbote na bandeko nyonso te oyo balingaka ngai napesi mbote na ndeko na biso aza na nsima kamera kuna Israel Bendera Mobutu le king napesi mbote na Mama Rachel Ramsey mafuta 001 na États-Unis napesi mbote na masalanga Jésus Maye na France wana napesi mbote na venanga Titi Kamara baivanga mbote na Fumudiwa vraiment bato na France napesi mbote na Fumudiwa grand prêtre aigle napesi mbote na bandeko nyonso tu baza libanda mboka bajogo Pablo masa Israel Bendera masa baeli mota donc napesi grand frère nanga to Shabazz mbote siko ozali bandeko nyonso bokoki kolimbisa ngai bongo olobi likambo bosenga su pardon na nsima olobi verité verité bosenga su pardon tolobi makambo mabe te mana regetamaka nde la richesse asenga pardon eloko wana eke ebongo donc bao babetisi libaku bolimbisa ngai naza mutu naza mabe na ngai naa mpe na malamu na ngai donc merci madame mpona Voilà, merci à vous qui nous avez suivis de partout dans le monde entier. Les abonnés de Walim Télévision, bana membres, famille, limite l'espèce LF en tout cas. Je vous salue de là où vous êtes, en tout cas ma famille. Je ne saurais pas citer le nom, il y a Batunion, mais il y a église, il y a université, il y a ndap, il y a parcelle, il y a quartier en tout cas. Il y a vidéo, il y a qui n'a pas sur beauté. Voilà, je vois ma base Esther Teramé, Ange Bokomba. Voilà, moi je vais vous retrouver très prochainement pour une vidéo ici. C'est vrai que l'actualité, tout ça, on est là toujours à pointe pour nous. Labino, tout ça, c'est ma conduite, mais nous avons le prophète de l'Éternel, le prophète Roger Diwa, Kimaki Kakamana Fumakimbangu, le coach, l'aigle, la girafe, donc, les grands maîtres. Les grands maîtres, donc tout ça là, tout mon corps. Et si les pécatelistes, non, pays comme la soukate. Voilà, Bendera, Israël Bendera. Merci à GM Picture. Grâce à GM.
tonton Grâce, tonton GM. Merci beaucoup à toi. Voilà. Moi, je vous dis au revoir. Abonnez-vous massivement. Abonnez-vous. Aimez, likez, commentez ma vidéo. Donc, on est ensemble.